Côté, kombo na ngai ezali Martinez Mawanga. Lelo na yekobeta mi solo ya papa moko oyo alingaki abalisa mwana ya mwasi se moko oyo azalaki naye. Mokolo yango mibali bayaki ebele, mibali ya mbongo bayaki, mibali ya kitoko bayaki, mibali obatanga bakilasi ya milai bayaki, mibali ya mbinga bayaki, voire même na bashuga dadi pe bazalaki. Kasi tango ekomaki na ngonga ya kopona, papa wana singaki na biso to fongola minoko na biso po atala eloko moko. Na yango mobali oyo aponamaki ezalaki nde ngai. Po malgré kitoko na ngai nazali na minu pembe pe ya kongala. Na yango sekele na ngai ezali oralbi, oralbi fraîcheur éclatante.